mongongo wa nzambe nde changea vie na ngai. Nzamba lokotanga na potopoto. Nzamba lokotanga na milie moko oyo nde tobengaka muto amelaka drogue po atika yango eza pasi. Nzamba lokoti ngai bisika oyo po mwasi jeune fille elenge lokola nga po atika esika wana oyo ba jeune fille baoluka lelo. Jeune fille lelo ya lelo azoluka mobali oyo aotinda ye aomeme na Dubai. Azoluka mobali aomema ye na poto. Me nzamba lokoti ngai esika wana bimisi ngai. Ba jeune fille lelo baoluka mobali aosombela ye mutuka. Me nzamba lokoti ngai esika wana bimisi ngai. Pona lokoti kumu ya nzambe oyo yango na lobi mongongo ya nzambo eza makasi ni tete mongongo na emenga na kokoa bimisika wana te nalingana landa mituka nalingana kufela mbongo nalingana kufela ba voyage nalingana kufela nyoso mokili me akoza mongongo ya nzambe oyo na yoka abengi ngai abimisinga na kati esika wana na tali nyoso wana te na monike tout est vanité en tout cas fona bima esika oyo parce que na risque bomoi na ngai. Ah Jésus nzamba zo lokumu. Très profond cette témoignage. Vraiment, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse tous les peuples de Dieu. Au Bazo Landabiso, on a bien été belé, on a touché. Na témoignage, oyo, yo pesala lokola maman, pour te ça possible. Na ebite place nini yo zali na nou lelo, na ebite nini o lelo yo za ko envier na nou. Mais yeba ete nyoso toza komona ndenge makomi ezo ebisa biso nyoso ezo ngenga eza pa unité donc nyoso ezo brilé eza orté mususu ezo mona ngo ezo brilé nzoke eza nango garantie ya 2 jours voilà donc tout comprendre nini tolobi na katswana vraiment merci maman na témoignage kitoko pe na mongongo na nzembo kitoko inspiration kitoko uti hotel sabiso so to bito so ka mwa muketo yeba où en sommes nous na album déjà. Ok, gloire au Seigneur. Nasi déjà single. Nasali 3 chansons. Nasali na ba clip. Nasali 4 chansons. Mais banze mousou seza ebele. Yakoka moi eza que banze mouzo yakaka ezo yakaka. Nyoso yanga e banana age. Na age o nzamba lobaki osalelanga tango age wana ekomaki nyonso ebanda ekoya donc nga oyo na leka na monde musical me natikala kozana edete na yemba nazali kobina me natikala kozana edete na yemba me nakoma kokompoze siko na yembi kutuvwa na ngeza nde mabe donc na yembi na kimukolo omona miracle ya nzambe c'est-à-dire miracle ya nzambe ti lelo ezalaka esila te na yembi na kimukolo pe nakoma kokompoze na kompoze pe na kimukolo na tangele yango pe class. Alors, na niveau ya musique, na sali 3 clips déjà na sina silici et puis na chanson moko ndé na sali lango clip teza lokola 4 chansons donc musali ceci les ana studio na zo lancer pas appel na bande konyonso oyo wapi bana na nzambe o balinko soutenir musala o nzamba pe sibiso toza na besoin que de façon que ba clip wana e bandole kana ba chaîne na biso Congo et c'est payant na makasi na ngamo na kokate na zo lancer appel na bande konyonso nzamba ko mettre ye au cœur à soutenir nga de façon que tozo biloko wana pour to banda promotion. Nzamba ko ebana ko kanisi la vraiment mingi donc to komi déjà na suka ya musa na biso tikali ka rande promotion et est-ce que ba eza déjà na dupliquer peut-être ba CD to na ba plateforme oyo ya téléchargement to il faut ko koma na étape. Oui nde yango eloko na zoloba musale se sili nango siko etikali kaka na kendende kozwa ngo na studio et puis après to tiango na YouTube kala ming pete na opesa bandeko nyonso page YouTube autofongoli na ko tiango na YouTube pona bandeko nyonso bazali banda ba ko télécharger gratuitement mais pona biso bandeko Kinshasa po leka ezo senga promotion alors nde na lancer appel na bandeko nzamba osimba mitema na bango ba bana ko soutenir biso en tout cas na pour l'instant tozaka kana limite ya musala esi esili makamususu nanto comme nanto comme nto bandi ango te po makoki vraiment eza vraiment te ben ba contacter o mutu moko a se présenter est-ce que manager moko azali oyo ba ko iko contacter to yo moko direct to na numéro nini ba ko iko contacter bien que to si sina émission te o eza kaka parenthèse pour na promotion ya. Alors, gloire au Seigneur, si vous avez contacté Ngaezaka, même numéro, oh, maman Jeannette Salilaka, plus 243 89 48 35 132. Bah, au Zouangaï, moko maman Jeannette, et Nazanangana manager T.
nazape na producteur te oya moni pe kalinga koma manager à maman Jeannette alinga koma producteur na ye mena katia musala nzambe toujours on est là la porte est ouverte pour na bande konyo soto benga ango family in Christ donc ça veut dire que famille na katia Christ tozo sala musala o eko sepelisa nzambe en dehors ya nzambe te c'est un peu ça numéro nanga yango na je répète encore plus 243 89 48 35 132. Merci beaucoup bien-aimé bah nous surtout au Bolandi ngai moko en pleine émission na se prononcer le rôle la manager ya Serge Jeannette to aussi ça au solango na ba émission nous surtout au bobanda otala na sima émission au bobando mona mo ba extrait ya ba clip wana de manière que beau comprendre musala nini o salemi po biso totala ki ngo mais ko banda lelo to bando mona déjà ba extrait wana et soi bolini bo contacter bo benga biso to ye bandeni to solo la poto luka to posséder penza na masolo ki toko masolo za ebele to solo la Aristote Kitambala ndeko nanga yope ozalaki na masolo oyo ozalaki moko ya ba manager ya Sœur Marie Misamu soki pe to roya to tsa main forte awa e ko sala bien po to kende nango toujours liboso po eza mosala ya Nzambe voilà binonyo so tupe oyo bo tuti sami to bolingi penza bo soutenir yango problème ezate bo benga na contact ya mama Jeannette to bo bengi na numéro na biso to yeba ndenge nini ya ko orienter pende nini ko sala voilà to continuer ba message na biso po toza na ba message awa to kotisko na étape ya ba avertissement Nzambe asili ko pesa na basali na ye to bana ya bana na ye po ozala profane ozala chrétienne ozaka kamwa na Nzambe diable nana sala mutu mokote nana sala ata lipeka pekate nyoso tu ezaka abikela mu ya Nzambe voilà yango tozozo ngisa micro to yeba nini Nzambe atalisi na bana na ye to na ba musicien chrétienne comme ba musicien profane pe ba nyoso tu oyo ekobima epa ya molobeli ya Nzambe to ba bouche autorisée ya Nzambe o ezali mosakoli na nkolo mama Jeannette. Merci, gloire au Seigneur, merci Saint-Esprit. Papa, et quittant Ozoloba, na bosana ki message moko, mettant Ozoloba tout à l'heure directement, Saint-Esprit a rappelé nga yango. Alors, on a kobana na premier avertissement wana, et puis koye bisabana na Nzambe, na leka ki pe na émission ya confrère ndeko moko papa et papa Yves, na lobela ki sur makambo oye bande ko se passé na moment oye tozali, batounyo sou baye bi makambo ango. On a lobela ki na émission wana. Alors après émission otosala ki na ndeko et nzamba ko tel sangal sous vision msusu. Alors na kata songe nanga na zaki nazo lala et na moni c'était vers 3h du matin et on a six prières nanga na kepona lala moi mukie de miso nanga e banjo fonga mana banjo senti mu pepe zaye ko ya ezoya ale na moni miso nanga on dirait du genre na bimi place moko bonze na bande ko kende na zo kende pi poa vision moko bimelinga na onze na bimi place moko boye na mi moni sko na zaki kaka nde na lala ki na mbetu me na moni na zaki na position oyo alors na bande ko tala na zo tala siko yo likolo na za na position me na zo tala boye na zo tala likolo des amba zo tali sanga na moni arc-en-ciel na moni arc-en-ciel et bimi likolo siko na na zo fixango na bandi na ngasko ko sepela na couleur wana excuse na bandi o sepela na couleur wana ya arc-en-ciel o na mona ki na bandi siko ko tanga ba couleur ango na zo tanga ba couleur ango après bisinga donc on dirait na kati na ngai muta zo lo bana ngai alobi na ngai tala na mai siko ton na tali na se na moni siko yo nyoka na moni nyoka siko azwebi sanga lobi ki arc-en-ciel azaka nyoka nga na lobi ah siko na zo tala na sa mai donc couleur wana ezaki na sa donc azaki mulayi donc na moni donc mulayi makasi donc toloba o ebeta ki likolo ezaki parti ya nzoto na ye siko na kati couleur ango ezaki tellement lisusu makasi lisusu koleka ndenge tomonaka likolo
Ezaki lokolo moni na pese exemple lokola miroir. O moni soki muta zu miroir na moyo azo sala boy. Ndenge sko ezaki na se donc couleur wana ya se sko nazo mona mai miroir mais sko ye couleur na ye ezo frappé tellement na misu na bana kokota la ngote mais vu que na mona ki en même temps sala ki nga somo sala nga ba chair de poule nazo fixer ngo nazo tala nazo nga na tala vraiment na ye bezani nazo tala après na banzo mona ba couleur ndo ezaki vraiment somo makasi. C'est qui n'a son maca c'est au talent. Après bisous galobi arc-en-ciel azaka nyoka galobi ah ah bon sikoyo maman na moni abisinga tala mpandi on a tali mpandi na moni de banyama moko ba batambola na na malili na banyama wana ba na ours ours voilà na moni de ours bazai koya ko se diriger place nga na zalaki siko mba moko bisinga na kati na nga esprit wana a saint esprit azolo balanga siko tala na se siko na mai na tala su na mai siko ton na tali na mai ni siko nzamba bantu ko laksanga siko de bi ya arc en ciel do auto mona ka na likolo ezalaka na nzoto na ye do suka na ya lopele na mutu na eto mona ngote siko na moni mba moko banzo laksanga siko a nini nyoka ngo siko arc en ciel ninga zo ya don e mutu na ye ezaki na ngo juste ka mukebo azaki na image on dirait nyoka ozomo on dirait nyoka mais azana famille ya nyoka to moni omuna on dirait famille penza ya nyoka mais nyoka teke nyoka mabe mais azana nyoka sko azai koya zoya sko tellement que somme le kakingai en même temps pe na olingana observer nde na loba toujours que nzambe sko laksanga vision na komara vraiment na vigilante na yeba penza ezani mais en même temps somme le kakingai mais na tangi ka mutema siko na bandeko bouger place na lalaki nazo bouger de façon que ba la musanga po azo ya pembe nanga na o banga ta msusu na ko kufa na kei siko na o bouger mais na zapenga mona mbetu siko nani ola musanga pour ça roule muka mais en même temps pour au faut ta la nasa besoin aye ba ezo sala nini ezo kende wapi ni siko azo ya ndenga bandeko ya le tanga comme place nga nazaki a le kinga aleki nga bandi kokene ngai siko croyant ke nga okene na otika lo mona ta lopele na non lo penete azokende ti azokene siko neza ma bandi bisangai oto mona ka likolo ezala rande serpent donc eza serpent arc-en-ciel azara serpent et puis na sa ado azara na sa mai ce qui siko yo abimi na sa mai tellement que lumière na ezara éclat makasi nde beta ka siko likolo nde to mona ngo siko likolo donc aza serpent o abimi ra soka abimi ki oza na problème ou soit malika moko bande ko leka donc soko moni majona yeba que fin ya problème na yo ou fin ya likambwana. Alors na er na moni de ours wana bazai koya denzamba banzo pe sanga message que azui contrôle azui contrôle ya likambo uti ya makambo uti ko leka oyo aza maintenant na contrôle nango et à mettre fin na makambo oyo wana ezaki message ya liboso o na ngena pe sa peuple de Dieu bande konyo so babetsa makili baku na makambo nyonso oyo e uta ki ko leka wana ezaki message ya liboso. Alors message ami balé disait maman na ko tsa moi précision place wana na ebi ete bande kwebele babetsama ki libaku bayoka ki pona papa na biso Roger Baka pe la sœur Tiffany pona toza na précision menga na zolo banini na makambu oyo bien aimé place bozwami boye ba ete ko banda mwa bambule bele papa na biso Roger Baka a dénoncé makambu ebele a talisi bana nzambe ba vérité ebele oyo moyini satana akoki kosepela mukolo moko te et sache bien que diable azali koluka place nini akokota pona oluka kolakisa yo ete mutu wana aza mutu mabe nazalaka na papa Roger lokola amite nasalaka na ye na groupe ya ba prière te to na nini te mais ana oyo nayebi toyebani na ye tosalaka na ye ba émission boyeba ete diable azali koluka place nini aoluka kofaire chiter papa na biso to koluka kokoyisa yo kondima na nzela na ndeko wana tokangama na nzambe na lobi te ke papa Roger nde aza saint ye nde aza suka ye nde aza nini te kasi mpona koyeba motu bien bondela molimo mosanto ekolakisa yo nyonso to esili koleka wana boyeba ete diable nde alukaki place nini na okota yango ntango nyonso tu tozala prudent biso bato oyo tozoleka to tozoloba
et loko moko ya muke o ekoki ko sala diable ameka o profiter mais gloire à Dieu parce que mission na ye mission ya diable et comme na sukate bande ko nyoso bozo luka boko isa ndeko roze bo luka yete bo luka nzambe. Donc tout faire attention na biloko wana et puis to yebaka ko lukaka ko juger mutute po baloba ki balaxi vidéo bo ba sali boye ce n'est pas bon bande kopé o biso to travaille quand toujours na zolo beloko wana ndenge na yepa ya mama prophétesse. Mama prophétesse a un message mettant sous possibilité et comme la yo ezate falenga na ya. Donc toza toujours travailler na partenariat ngana ko ko lukana ko makoko isa mama te to mama ko ma luka ko isa ngate poto ozanga force wana force na biso ezo sa ma poto ozana nazo parler na mama prophétesse poto ozana e donc ba o nyo so tout o yambaka to faire attention na biloko wana eza malamu mingi te voilà to continuer na biso message na biso. Oui, nzamba zo lokumu poto lobela kaka nyoso ba message nyoso yango moni na talisa ki na o nzamba talisa ki nga ya epu na mukanda ya Matthieu 25 nde yango zo lobela le femme sage na le na femme insensée nde makamongo yango to zo lobela nde ko o ya vande sika vande yo ki balobi boye pona musale ya nzambe oyo yebi ke ayaka ko denoncer misala ya diable oyebi yango pe très bien ozo confirmation ba confirmation musu sezaka ato ke nzamba lobelo na pongi non ba confirmation musu sezaka ozo yo ka maman Jeannette bo comprendre que il est de Dieu donc o yazali agent ya nzambe azali missionnaire donc nzamba tindie na nzela na biso siko oyo ki bongo après simanango diable aya ko tenter yo ndenge bible zo lo na biso que to faire to ke ba pour que to koue sa matin na tentation ya diable siko diable aye a pour que alongola kondima na yo surtout ba bébé spirituel allons la kondimana o bande ko koma déjà na dimension moko boye aye aningi soka na mupepa muke okoya o perdre nyonso non ndeko zola nanga kozala lokola femme insensée oyote okozala parmi le 5 femmes oyote ba bazanga ki mafuta na kata ba lampe na bango yo lobaka kengai quelque soit mo époux mobali nanga zo umela na kovanda awa na kozala awa na zo zelaye kovanda awa kozala awa zo zelaye za tango zo yoka ba message o eza ainsi dit l'Éternel na nzela maman na prophétesse Jeannette tango zo yoka mate na nzela ya pasteur Roger Baka tango zo yoka bande ko nyonso bazo sala musala ya nzambe. C'est-à-dire que nde place o wapi yo vandi ozo zela mobali na wali bala nde place o wapi yo zo se préparer pour na rencontre ya mobali na yo donc okoki ko tcha mato ina oli bandate so la nini émission o to sala ki na papa na lobby tant to zay ko bondela na katsa ko bondela libanda porte zay ko ningana ba ennemi ba zay ko ningisa porte c'est-à-dire ba zo sala makelele yo za na kati ko tcha mato ina oyo ka libanda te kocha mato ino oyo kalibanda te fuka maso oyo kili kama bongwe ye kozala panike te fuka mabondela yebisa nzambe pesanga réponse nzamba koiko pesa yo moko réponse nzamba koiko pesa réponse na ndeko mususu mais yo moko vanda conscience nga na zolo bible zolo bana biso même la nature ne vous enseigne pas. Nature ezako enseigner biso te papa Roger tango le kan émission ayaka ko sala nini et puis abandi yango quand ce que diable nda changer tic tac nda bimisi ce ba oya yeba ya pe lokola ba o dénoncer mais po ba bando tanga ce ba oya malam nzamba lobi na 2020 rekoma sou plus pire mais satan zamuta lokuta parce que nzamba dénoncer déjà misana parce que dénonce à la kisi déjà plan naye donc et ça son effet et ça son efficacité te tanga ba oya to yeba déjà qui a ba projet na ba plan na bango et aussi na lina beta pe c'était na biso ba prophète na ba prophétesse na ba prophète nzamba koko pesa un message papa eki ezana ba message msusu ezara inachevé nazana ba message msusu ya 4 ans yango ezokoka nazana ba message msusu ya 3 ans passé ba message ezan message te mais ba message mais na vandisa ngo jusqu'à ce que le Seigneur m'a dit faut obanda maintenant koloba mais soko tali na message msusu to salaka na to salaka na yo ona loba ki nzamba la kisa ngai sur musique moko ya trône ya kiti ezaki message ya mkolonini ya 3 ans passé
Mais na bimisa yango te. Pourquoi pas? Le Seigneur m'avait pas donné le comment m'avait pas permis yako bimisa ngo na vanda ki ngo jusqu'à ce que nzamba zeliti ti ndeko wana yeko sala musique na deux ceux qui n'habitent sur sa musique à nenin ya lelo onga na zo ki message on a avant ya sala album wana mais tant wa yeko sala musique wana nzamba sali de façon que na mona yango et directement nzamba pesinga message pe a compléter yango a compléter partout ze yeko zang de na bimisa qu'on a avec sa peuple de Dieu. Message nion c'est ça message de aux message au lekimba mon koloba. Et aussi photo singaka biso ba prophète na ba prophétesse partout. Et si katozali musala na biso zalaka mingi prière. Musala na biso ezam biso to biso to za bato oyo fufu ya mingi pona biso te. Biloko le ya pona mingi pona biso te toza bato yo tozala plus mingi na prière parce que tant ozana kat sa mabondeli ozonuna. Donc ozo koma mobange donc ozo kola na kibokati na ozo kola donc oza plus ming na mabondeli écoute na yo spirituel eko fongama donc oza plus na mabondeli nini ba vision na yo eko fongama makasi donc oza plus na mabondeli mona ke connaissance spirituelle eko fongama bando comprendre makambu clair bakola xanga papa eki azandoki na moni pensa ke papa eki azandoki mais na kotalela lolenga message wana nzamba pe singai. Parce que papa est qui aza mutu oyoyo aza na micro aza journaliste papa maman j'ai distribué ce pardon maman est qui papa est qui aza journaliste ozo mona tant nzamba talisinga papa est qui journaliste aza ndoki mais faut na kota bien à prière peut-être nzamba talisinga koloba que eza na mutu moko aza eza na ndeko moko yo collaborateur na yo ndeko na yo journaliste aza proche na yo aza na misala mabe nzamba aza na lolenga lobaka est-ce que d'une manière d'une autre est-ce que kokeke ko ndima ko limbola ce qui est que bible tel sera biso lolenga ya interprétation oyo ngani Joseph alotaka minzoto sanza minzoto ko gumba mela eto nyeto interpréter on den on ngolo ba ke sanze zo gumba mela ye tout ça vaste maigre na ba ngombe set ya minene ya kokonda olinga ki o interpréter on den en tout cas faut faire ka vraiment attention na ba interprétation très attention na ba interprétation et puis ba message mususu ya kanano esiliteza inachevé ba nzonga nanu na prière. Yebi sanza mbe mes seigneur oyo nga na yebaza musali na yo mais ma message a bo epona nini elingo lobani nzambe éclaircir nga ozongi na prière nzamba olakisa omonika une fois le kikamba la moko lobia zama be non et ça la maraté omoni une fois kaka zonga nanu na mabondeli prier pour la deuxième fois prier pour la troisième fois soko moni wana ndozi confirmation nga tang bandeko ba elinga ba message na koti na prier nzamba talisinga o talisenga wana na zongi su na prier nzamba tel na zongi su pour la parce que na boyi na lobalika mbo lobina ya kobima soki ndenge ni mais tant on a moni que nzamba talisinga papa Roger alati bilamba o nga na lati siko ngai siko na lobanin ke aza dans les faux soko aza dans les faux c'est que nga pe aza dans les faux. C'est un peu sandé si quand on est éclairci bana na nzambe baké ba vraiment makasi surtout na ba message et ba prophète ba prophétesse otozo leka pona koyé ba ko pesa message na bana nzambe boye ba que bible lobi na temps de la fin ba prophète ebele ba kobima to faire vraiment très attention et que bana na nzambe tant message yé boyo ki tozo lo ba boikota na nuna mozindo bondela nzambe otu na message wana e wuti nzela nzambe ou pas. Parce que nous avons battu singa le lengue diable na temple na émission nous sommes déconnés on a salaki na lobela qui engonde nous avons battu amemaki na katia loge azotali singa n'engeni ni bazo sala pena plan ba projet tout ça n'engeni ni kozala donc bazo bimisa ya bango moko baya du genre aye pana ya lobi papa nga na bongwani na leka na émission na yo tout ça yo pe otuni nzambe te nzamba lakisi yo pona yete ale oyambie mba moko na émission o tcheye micro abandolo baona prophétesse Jeannette Azandoki anga kutu solo bin Azandoki solo bin Azam magicien na loba wow gloire au Seigneur c'est vrai Azam magicien c'est vrai Azandoki parce que Satan zane ka imitateur nzambe mo Azandoki abandoki nzambe mo Azam magicien ba magicien e bona wanga la kindoki na ngapwani na wanga la kina magicien pwani na undimango vraiment.
Merci beaucoup toi entamé ba détail ya ba ndeko na biso oyo nzambe asili ko laksayo lokola ba chantre ya profane ainsi que pour toi encheminer déjà émission na biso po na ebi ete na pokwa ope oza déjà na programme à prière ata ezaki to bimisango te ya wana émission kasi. Oui, nzamba zolokumu, nzamba talisaki ngai, nzamba konfirmaki ngai message ya musicien moko ya Congo oya yebana tellement makasi, nzamba talisaki a konfirmaki ngai namonaki kufa na ye. Nzamba talisaki ngai tozaki esika moko namoni place ango toyaki wana baye kosombela ye mabele. Bazolo bake o mabele na ba ekosomba ngasiko na zotu na a meye na bambongo na ebele azana ngo ba ekosombele espace oyo balobi wi okute espace to sombele za munene na ndenge ya yebanela na façon na ndenga azaleli espace za munene pona ye siko ngai pe na bandeko luba na kata vision ngalo asoki pe na zena mbongo menga pe na sombi terrain na ngai mupandi nde saint espace ko ayeko rêve ayeko ko lobela ngai ko talisa nga ko fongola nga misu parce que erwana na zakina na ignorance fongolinga sko miso pour que na sosola place tozaki wana ezalaki cimetière et puis baye ko sombele mabele na ndenge na poser ki question comment est-ce que ba ko yo sombele mabele mais ye moko ayete aya ko tala mabele na ye ndenge nini baye ko sombele ende siko bato na ba répondre est-ce que mutu soka kufi a kolongwa kuna na morgue aya ko tala dimension mabele na ye ezalaka bato nde bayaka pona ko soma mabele ya ko zalate ya ko yaka ka area enterrement donc c'était ça oyo nzamba talisa inga pona ndi ko musicien wana aza vraiment musicien munene na mboka na biso Congo oya yebani et puis ayebani partout en Afrique mobimba ayebani vraiment makasi et nzamba e kotel sanga lisusu pona musicien mususu lisusu ya 3e génération 4e génération nzamba e kotel sanga ye abimisi album moko album moko azobimisa je sais pas mais nzamba ndata lisingango album mona azobimisa a sali club mususu na kati ya loge nzamba bandai kolobalanga lobi que ngana zo zela na présence nanga or ya zo continue ko matabagrad ko matabagrad na badima na monde na bango aussi pour aussi longtemps nga nazo zela na présence nanga nzamba lobina bena na yela na yela lisusu message yo ya avertissement ya koyebisa ke nzambe azo continuer ko zela na présence na ye donc soka zo continuer ko za la tête dur ko yebana ko endurcir motema na ye nzambe akoyeba ko sala oyo etant oyo ye alingi etant ke nzambe na bonzambe na ye nde nzambe ayeko talisa ngai lelo oyo tozoloba lelo ya sœur na biso moko azalaki na moni sœur wana message ezaki vraiment moulayi mais na kokata na parti na ye na eko mona ye abenga kingai liboso abenga kinga parti ya message wana ezaki abenga kinga po asolola na ngai mais siko ngai na lingaki kokoma esika ya ezaki po na ye baki ena nute na ye baki ete na silisi makam na nga na bandeko kosala na bandisi kokokene nda ye kolandanga alandi nga na bandeko kopesa nga message wana sœur ango musicien chrétienne Aza musicien chrétienne, Azali plus, Azali qui na clic, ya sœur na biso Marie Misamu. Ba promotion, na salape chanson moko pe na sœur Marie, ba yemba pe nzembo moko na ye. Nda bandi kota li sangai, abandi lo balanga ye moko na munoko na ye. Que abandi ko, ezaki moutu loko la aza ko avertir ngai, ko yebi sangai, ko pe sanga conseil etant ke yaya, na monde o na koti, na faire très attention. Tala boye tout ça yé déjà nzambe abwa ki sa yé nzambe azana elisusu te nzamba yé moko azomi lo bangai nde nazaboye oui azo lo banangai alobi que bino o bozui grâce bino o message on azo pesango eza message pona nga moko te meza message pona bande konyonso nouvelle génération o ezoya ba chantre o bazobi masika alors message o eza pe ko concerner bango et puis pe bande ko mususu pe o ba yo kakape musique ande ko wana ba yé que donc Azali Soussou t'es
na présence sans embêter parce que nzamba a utilisé mon okona ye moko pour apesanga siko message et en même temps nzamba zotel sanga elongi na ye image na ye akoloba ke yende oyo wapi nzambe azalaka na elisusu te nzamba tika ye et aussi nzamba tali singa yi malade moko atena kati na ye oyo komema ye na kufa oyo komema ye na kufa zaki vraiment sad azolo banangai et puis nazaki wana na zotala ye alobi ke biso nzamba sa tika biso vraiment eza passé comme passé mingi pona biso zaki vraiment na ba regret belé par rapport ya conduite na ye par rapport ya lolenge batambola na nini na temps na bango nyoso na par rapport à ndenge batambola vraiment mabe et nzamba tali singa pe liwana ye eza pene eza lisusu musika te et aussi nzambe aye ko na ye lisusu nzamba aye kolobelanga lisusu na likambo tali ya frère otopesaka message liboso par rapport au pe ya conduite na ye vraiment nazo parce que mbula otozokota nzambe vraiment zolinga azo sokola ba ebele ya ba yembi ya ba pasteur ya ba onyoso ba salir kombo nzambe nzamba azo sokola bango soki au se repentir te vraiment nzamba azo yan azo sokola de façon que nouvelle génération o ezobima ezala influencer te na oyo ya kala nde omoni message normalement en même temps il était na zaiko pesa message mais nzambe na zaiko pesa message parce que azo avertir nga azo kebisanga na génération na bango na faire attention abande kolobelango na partie ya musique na partie ya musique na bande kolobela na faire attention na génération na bango nyonso wana nde na yango na lobi keza message pour na bande konyonso ope basala ka musique o bazolanda biso. Donc na génération na bango nyonso na baza déjà pourri baza déjà ya kopola pour le bac sur na bina longo la bila mana tali sonzo tonanga na za déjà ya kopola et puis nzamba tali singa maladie wa checkat na pour que e mema ina na liwa donc to faire vraiment attention surtout bande ko nouvelle génération o wapi tozo la muka o wapi boso yape ko rejoindre biso na musala oyo to faire vraiment très attention na click ya batuana alobi que za batu o wapi bazo baby ça vraiment ma cassine des messages na memela ki bana na nzambe yango wana. Voilà, merci beaucoup chers internautes, to komi vraiment na suka ya émission na biso kasi. Merci pe na bino ba oyo bo pesaki vraiment tant na bino kolanda émission oyo de débit. Na ndenge to komi na suka awa to zong sa micro na oyo arataki peut-être kozwa numéro ya sœur Jeannette, prophétesse Jeannette, to oyope a Monique a koyiko contribué na œuvre dédiée, to a koyiko contribué na musique oyo maman nabiso sœur prophétesse Jeannette azo sala po azo numéro malgré na musique na yenga na yambeli etende na yambai na wana mususu po na notoye biango malamu te. So ko pesa numéro na yo ya contact et puis moi programme moko peut-être pour na album est-ce que moi ba procédure moko ya peut-être concert to atana église moko boye déjà ba biloko bongo e bandi. Oui ba concert déjà to betaka na ba église déjà to betaka mais ba production na nous to bandi yango te et aussi le kololobi que koza manager donc je pense que ça déjà ça musa na yo maintenant pour na contact bandeko balingi ba soutenir musala nzambe o tozo sala ba bo contacter papa Eki azawana numéro na eza affiché ceux qui bo contacter papa Eki bo rezo plus de précision et puis numéro na ngai pezali plus 243 89 48 35 132. Je répète, plus 243 89 48 132. Et aussi, avec naba précision, ceux qui t'ont vu, bilok on a studio, papa et qui a kobanape ko tchango awawa, et aussi to tchango pe na page YouTube, au komika ka Family in Christ. Donc, famille normale. Famille na anglais F I L Y et puis I et puis N et puis Christ quand dit tokomara Christ soko komi bongo s'abonner donc okokuta ba tous les trois chansons et tous les trois clips ils en a quatre d'ici là déjà six plus
plus tard déjà semaine auto banda to kotchango déjà na kati et puis na chanson donc il y a quatre chansons moko to trois to sel ba clip moko to salité et pour na soutien maintenant il y a biso na Congo awa ndeka to tsoloba bande konyoso ba monique ba soutenir mosala oyo ya nzambe tozo sala ndeko nzamba simbi motema na yo les kana ko contacter biso na numéro na de façon que promotion et banana Kinshasa banana nzambe pe awa ba bénéficier pe nango partout pe na monde si ko zali o monique to tsinde la ozo pe ba chanson na à travers na kati ya nini tout ça o sala promotion tu peux aussi le faire na cadre ya musala ya nzambe nzambe a pambola biso bino nyonso na biso pe kana lo baka bino biso pe to na beza li pamboli ndo nzamba pambola biso nyonso. Merci beaucoup, chers internautes. Donc, on a déjà nazo confirmé d'ici semaine tozo banda ou soit na 4-4 semaine oyo toko luka déjà ko le kanango na niveau ya radio RTNC pour na toluka koye ba kotika yango à l'état temps et le kaka pour bien que na niveau ya ba auditeur ba landara déjà nzembo et puis clip toye bande nini toko salango. Voilà, chers internautes, ezalaki ya bino ekibumba oya yambaki la prophétesse Jeannette oyo to uti ko sola na ye na surtout pambwa mingi na émission ya lelo ngai moko déjà na pambwa mingi na émission ya lelo à chaque fois to sala ke émission na ba serviteur to sala kaka po na bino te atabiso ba toza na plateau awa to bénéficiera déjà makasi nzambe azwa lokumu na tina émission ya lelo et biso na bino to kutani très prochainement. Merci na bino nyonso to bolandaki to pesi merci na équipe technique na biso oyo ndeko na biso simbela ibiso caméra. Et donc merci vraiment na baenio surtout oyo ba saliete émission oyo ekoma na banda kuna bino. Merci na papa Edo Amani, merci na famille Amani, merci na famille Bumba Mobimba place Bozwami, merci na tata Mwasi Tekele place Bozwami, autrement dit Thérèse Menga, merci na Pati Bazilepo, merci na Nancy Bumba, merci na baenio surtout balingara eki talibo talima tobo sanité kulutu et tobo sanipete koloba Fabrice Nteka Bambote na oyango wana très prochainement tokutai na bino tolobinde toloba na suka émission na biso ensemble na bino. Glory be to God. Bye. Voilà, chers internautes, vous êtes le bienvenu dans votre émission Short News avec Eki Bumba, votre humble serviteur, toujours dans notre site EHP Media. Quand on parle de l'EHP Media, je vois directement papa Edo Amani et sans oublier maman GH. Bambote na bino place Bozwami, ba mama et bambote ya ba enyo surtout ba landa ba émission na biso lelo ndeko na bino ekibumba azalaki wapi epai ya frère na biso Matou Samuel oyo autaki kozwa problème munene to choc makasi akufelaki oyo ye mwasi nde tozwaki tangu ya komona esika nini mama Olive Lembe ayaki ko rendre ye visite et après cet événement ndeko na biso frère na biso papa na biso Matou Samuel azaki na message ya koloba. Je suis sûr que image oyo et zana noté place moko oyo ndeko na biso Matou Samuel a s'exprimer après enterrement ya madame naye nanu azuita ya olobate bozomona exclusivité ya message naye ko tala ba impression naye zalaki nini na visite oyo maman Olive Lembe ayaki ko rendre ye et message naye ezalaki nini pona les deux familles, famille Matou et famille ya mama Kapi. Donc message naye ezalaki tout autour ya ba makambo wana nyonso tout bo tala yango et merci na ndeko na biso beni o ya simbel biso caméra za derrière la caméra et merci na ba nyonso tout balandara biso talibo talima kulu to baleki moninga ya Fabrice Nteka et moninga ya Didier Bidimbu vice-ministre ya éducation balobi gratuité ya scolarité ezo sala penza na kati ya Congo. Didier Bidimbu aza wana telemele yango pena na ndenge ya idéologie et bandeko nyonso tout oyo balandaka biso vraiment merci na bino bolanda image oyo frère na biso Matou Samuel na famille ya mama Kapi ndenge nini balobi na sima ya visite ya mama Olive Lembe. Suivez. Voilà, merci na Hussein Tsasi oyo auti ko laksa biso vraiment ba image wana. Merci na bino pe oyo bo uti ko landa ba détail wana boyoki exclusivité ndenge nini frère na biso Matou Samuel a s'exprimer devant la caméra après enterrement ya en fait après mort ya
madame Naye, maman Kapi, Oyo, à Tika Kibiso, et après visite, il y a maman Olive Lembe, na résidence, il y a Ndeko Nabiso, frère Nabiso, Matou Samuel, Bomoni, Nini Oyo, à Outiko et Bisabiso. Donc, il est vraiment conforté ou réconforté encore, et pas il y a. Présence ya mama et sali bien et encouragé à jouer quand même temps ya goyemba pe ya koseka mwa moke et famille ba se réconcilier avec tout ce qui s'est passé na niveau ya ba média to na ba internet boyoka ki ba ko fingana tout et tout mais bo moni ndenge nini grand frère ya ba madame ou défunt défunt Kapi a outi koloba donc famille ezana ngo na problème moroté basili koyokana babongisi po bana bazana kati donc bana misatu na kati ya les deux familles wana eza famille o ba koiko kabwanate voilà donc to komi na suka émission na biso merci na Talib Otali ma grand frère propre merci na Clara de Bruxelles merci na ba enyo sotu balanda biso Emani Wenge noko bambote na yo place ozwami molongani ya mama Abiso Claire Iniete et merci na bande konyo so famille wenge nyo so place bozwami bambote na bino famille Bumba place bozwami bambote na bino et sans oublier famille Basilepo bambote na bino place bozwami voilà to komi na suka émission to lobinde to lobaka ensemble na bino glory be to God gloire zonga pa nae bye.